Bana na Nzambe, mbote na bino nyonso bipai nyonso bozali na mokili mobimba. Lelo nazali na esengo lisusu koya liboso na bino mpo na kotatola nsango malamu na Bokonzi na Nzambe. Liboso na nyonso, nazali kosenga na bino bandeko na ngai ete baoyo bazali koyoka mateya oyo bokabola yango, botindela bandeko mpe baninga ete baoyo mpe bayebi bayoki naino yango te, bango mpe bayoka nsango malamu, mpo ete yango ezali mosala oyo Yesu Masiya atikelaki biso nyonso, kotatola nsango malamu na Bokonzi na Nzambe. Soki maloba oyo yo osepeli na yango, obele oyo ngai nazali koloba te, na bateyi oyo bazali koteya nsango malamu na bosolo, soki osepeli na yango, kabola yango, sala mpe oyo na yo part, ete baninga mosusu mpe bayoka, bango mpe balendisama. Okoyeba te moto oyo yo okotindela liteya oyo, ntango mosusu Nzambe asalaki obe mpo na ye, akobongola motema. Nzambe na ngolu, totondi yo mpe tokumisi yo na bwanya ozali kopesa biso ete totatola nsango malamu na yo. Sukola mitema na biso, opetola bongo na biso ete tososola mpe toyoka, tobomba kati na mitema mpe tosala mokano na yo. Sunga biso bana na yo, sukola biso na makila na Nkolo na biso Yesu Masiya, ye oyo ayaki kokufa na ekulusu mpo ete biso tozwa bomoi. Tika Molimo ekamba biso libela na libela. Amen. Bandeko na ngai, lelo tozali na lisese, masolo, mateya oyo tokosolola. Lelo tokosolola moke mpo na likambo oyo ebyangami na liloba oyo ebyangami succès. Na lompoto bazali kobyanga yango succès, na kasi na lingala tokoki kobyanga yango lupemba ou bien mpifo ou bien elonga. Lelo tokosola mpo na yango. Eloko mosusu nakosenga na bino bandeko na ngai, omoni mingi tozali kolekisa ntango na biso na biloko oyo na mokili. Lokola nayebisaki bino ete bokabola video oyo, mingi bokotala, bokokanga yango, mingi bakotala balobi bazali na ntango te, nakotala yango na nsima, mpo ete ozali okipe na biloko oyo na mokili, okangami naino na oyo na mokili, na mosala, na bana, na internet, na Facebook, okangami na yango, ozali naino koluka oyo na mokili, ndeko na ngai, kasi oyo ya Nzambe ozali kotiaka yango kaka na nsima. Yo mokristo oyo azali koluka naino bokonzi na Nzambe mpe biloko nyonso oyo ekopesamela yo na nsima, kasi yo ozali koluka naino oyo na mokili, otiki bokonzi na Nzambe na nsima. Kanisa ndeko na ngai, ntango ezali mokuse. Tika tokɔta naino na kati na makomi ete tososola maloba na Nzambe. Tokotanga na buku ya Malako, Malako chapitre yango ya 10, tokobanda na 17 kino 31. Bato ya bomengo. Tango Yesu azalaki kotambola na nzela, moto moko ayei mbangu, afukameli ye mpe atuni: Moteyi, moteyi malamu, nasengeli kosala nini mpo nazwa bomoi ya seko? Yesu alobi na ye: Mpo na nini obengi ngai moto malamu? Moto malamu azali te, kaka Nzambe ye moko. Oyebi mibeko: koboma moto te, kosala kindumba te, koyiba te, kokosela moto makambo te, kozwa eloko ya moto na mayele mabe te, tosa tata na mama na yo. Moto wana azongiseli ye boye: Moteyi, Natosaka mibeko wana nyonso banda bomwana na ngai. Yesu atali ye na bolingo mpe alobi, Ozangi kaka eloko moko. Kende kotekisa biloko na yo nyonso mpe pesa mbongo na babola, wana nde okozala na bomengo na likolo. Nsima yaka, landa ngai. Kasi moto yango alembi nzoto mpo na maloba wana mpe akei na mawa, mpamba te azalaki na bomengo mingi koleka. Nsima Yesu atali bayekoli na ye nyonso mpe alobi na bango, Bato ya bomengo bakozala na mpasi mingi mpo na kokota na Bokonzi na Nzambe. Bayekoli bakamwi mpo na maloba wana, kasi Yesu alobi na bango lisusu, Bana na ngai, mpo na kokota na Bokonzi na Nzambe ezali mpasi. Nyama monene oyo babyangaka chameau ekoki kokota na lidusu ya ntonga ata moke te, kasi ezali lisusu mpasi mingi koleka mpo na moto ya mbongo akota na Bokonzi na Nzambe. Bayekoli bakamwe mingi koleka mpe bakomi komituna, Bongo nani akoki kobika? Yesu atali bango mpe alobi, Bato bakoki kosala yango ata moke te, kasi bobele Nzambe, mpamba te Nzambe akoki kosala makambo nyonso. Petelo alobi na ye, Tala nanu, biso totiki biloko nyonso mpe tolandi yo. Yesu azongisi, Nalobi na bino ya solo solo, soki moto atiki ndako na ye, bandeko na ye, mama, tata, bana to bilanga na ye, mpo na ngai mpe mpo na nsango malamu, moto wana akozwa yango mbala 100 koleka. Bandako, bandeko, bamama, bana, na bilanga mpe minyokoli na mokili oyo, kasi na mokili na mikolo ekoya akozwa bomoi ya seko. Bato mingi bazali sikoyo liboso bakokoma bato ya nsuka, mpe bato mingi bazali sikoyo na nsuka bakokoma bato ya liboso. Yesu alobi ete ezali mpasi mpo na moto oyo azali na bomengo kokota na Bokonzi na Nzambe. Maloba na Nzambe. Succès, bomengo ezali nini? Soki totali na kati na buku oyo tobiangi dictionnaire, ezali buku oyo bato na bwanya batie mpo na ndimbola ya makambo ya makomi. Na kati na buku wana, soki totali ndimbola ya mpifo ya succès ezali nini, bakomi boye, bakomi ete mpifo soki mpe succès soki mpe lupemba ezali kokokisama na eloko oyo olingaki kosala. Kokokisama na eloko oyo moto alingaki kosala. Olingaki kosala eloko, okokisi yango, osali yango, olongi yango. Yango ozali moto na elonga, moto na lupemba. Soki mpe balobi boye, ntango moto alingi kosala eloko oyo ye alingaka mpe alongi kosala yango. Ndimbola mosusu yango wana. Ndimbola ya misato elobi ete moto oyo atie eloko na motema na ye mpo asala mpe asali yango na elonga. Yango ezali ndimbola ya eloko oyo tobiangi succès na lompoto. Na lingala tozali kobenga lupemba, soki mpe mpifo, soki mpe elonga. Wana ezali ndimbola. na yango lokola batie na buku wana oyo tobiangi dictionnaire. Kasi mokili, biso bato na mokili, totika nano makambo na dictionnaire. Na miso na biso bato, tozali komona moto oyo azali na lupemba, ezali moto oyo akoka, oyo azali na bamoyen, oyo azali na mbongo, oyo azali na bandako, oyo azali na mituka, na baavion, na baentreprise, azali na biloko ebele mabele. Tozali kozwa na valeur, tozali komesure moto oyo azali na lupemba, ezali moto oyo azali na biloko, na bamateriel, biloko na mokili ebele mpe na mbongo. Omoni, ezali lokola na ndimbola mibale, ndimbola oyo bato na mayele batie na buku na bango mpe ndimbola na biso bato tozali komona na miso. Lupemba ezali nini? Totala na liloba na Nzambe lolenge Yesu Masiya azali koyebisa biso mpe kolakisa biso lupemba ezali nini na baoyo bandimeli Nzambe. Tokende na mokanda ya Luka. Na mokanda ya Luka na chapitre wana ya 12, tokobanda na eteni na 13 kino 21. Lisapo lisese ya moto ya mbongo azangi mayele. Moto moko na kati ya bato alobi na Yesu: Moteyi, loba na ndeko na ngai apesa ngai oyo ya ngai ndambo ya biloko tata atikelaki biso. Yesu azongiseli ye monoko ete: Moninga na ngai, nani atie ngai zuzi mpo na kokata makambo na bino to kokabola biloko na bino? Bongo alobi na bango nyonso boye: Bokeba mpo bozala na lokoso ya mbongo te. Yoka libela. Bokeba mpo bozala na lokoso ya mbongo te, mpamba te moto akoki kozwa bomoi ya solo te mpo na biloko oyo azali na yango. Okoki kozwa bomoi ya seko te, ya solo te, mpo ete ozali na biloko ebele. Tokeba na lokoso ya mbongo. Ata soki azali na yango mingi. Bongo apesi bango ndakisa oyo. Toyoka ndakisa na Yesu Masiya. Moto moko ya mbongo azalaki na bilanga. Yango azalaki kobot, yango ezalaki kobotela ye biloko mingi ya malamu. Azalaki komituna: Nasala nini? Nazali na esika te mpo na kobomba biloko na ngai oyo nyonso. Bongo amilobeli boye: Nakosala boye, nakobuka ndako, bandako oyo nabombelaka biloko na ngai, mpe nakotonga ya minene. Boye nakotia biloko na ngai nyonso mosusu kuna. Sima nakomilobela boye: Nazali na biloko mingi mpo na mbula ebele, napema, nalia, namela mpe nasepela. Kasi Nzambe alobi na ye: Yo ozanga mayele, ozali zoba. Okokufa na butu ya lelo. Bongo biloko nyonso oyo obombaki ekotikala na nani? Yesu asukisi boye: Moto oyo akongolaka biloko mpo na ye moko asukaka ndenge wana. Moto oyo akongolaka biloko mingi mpo na ye moko asukaka na ndenge wana, azali na bomengo te. te na miso na Nzambe. Succès. Kozala na bomengo na miso na Nzambe. Lupemba ezali kozala na bomengo na miso na Nzambe. Ndeko na ngai, kozala na bomengo na miso na Nzambe elingi koloba nini? Kozala na bomengo na miso na Nzambe eza na biloko minei. Ya liboso ezali kotosa Nzambe. Soki yo ozali kotosa Nzambe, ozali na bomengo na miso na Nzambe. Mpo na nini? Mpo eloko nyonso yo kosenga Nzambe, mpo otosaka ye, akopesa. Napesa bino exemple lisese. Biso nyonso tozali na baboti, tokoli na bafamille. Mwana oyo atosaka koleka na kati na libota na ye, eloko nyonso asengaka tata, kasi tata apesaka. Tata alukaka ndenge nyonso mpo ete tata asepelaka na bizaleli na ye mpo atosaka ye. Lolenge moko na mama, mpo otosaka mama mingi. Mwa liboke na ye oyo atikaki mpo alia, akobenga yo, yaka na moi lokola ozali na nzala, vanda awa lia. Akolinga te kutu obima okende kolia kuna esika bandeko bazali, mpo yo otosaka ye koleka. Tata abimaki, akendeki, azongi na mwa eloko na ye moke, baninga nyonso bavandi, abengi yo, mwana na ngai, yo yaka nani. Akovanda, alobi, longola ngai mwa bansuki ya pembe oyo yo ozali kolongola. Apesi yo, alobi, zwa, kopesa bandeko na yo te. Mpo na nini? Mpo yo otosaka. Wana ozali nini? Na lupemba liboso na Nzambe. Ozali na lupemba na kati na famille na yo. Yo otosaka. Eloko nyonso kosenga ye akopesa. Eloko ya mibale ezali nini? Ezali ete ozali na nguya, ozali kotambola kati na Molimo Mosantu. Lupemba ezali ntango yo mondimi ozali kotambola na nguya na Molimo Mosantu. Molimo Mosantu azali kotambolisa bomoi na yo. Ntango ozali komona lisumu, ozali kososola oyo ezali lisumu, yo ozali koleka nzela mosusu. Ntango ozali koyoka lokuta, yo ozali kopengwa na lokuta mpe ozali komema bosolo. Ozali Molimo Mosantu nde azali kotambolisa yo, ezali yo te. Wana yo ozali na lupemba na miso na Nzambe, ozali na bozwi na miso na Nzambe. Ezali yo kotambola na nguya na Molimo Mosantu. Ezali na eloko moko te yo okoki kosala te na mokili oyo. Mpo ete ezali yo te oyo azali kosala, ezali Molimo na Nzambe azali kosala kati na yo. Eloko ya misato, lupemba na miso na Nzambe ezali nini? Ezali ete yo ozali na bolingo mpo na Nzambe. Yo olingaka Nzambe koleka. Ntango yo ozali na bolingo mpo na Nzambe, ozali koyoka mpasi oyo Nzambe ayokaka. Ezali yo komona masumu, ezali yo komona mabe. Soki totali na buku na Nombre, balobi Finehas azalaki na bolingo mpo na Nzambe, azalaki Molewi. Ntango amonaki mwana na Isalaele ake kozwa mwasi oyo epai Nzambe alobaki ete bozwa te, ezalaki bango na etuluku koyoka Mose, mobali wana akoti na mwasi wana na hema na ye mpo na kolala ye. Nzambe na nkanda na ye apesi bango maladi. Finehas, mpo ete ye azalaki na bolingo mpo na Nzambe, akei kozwa likonga, akei kotobola bango mibale, mpe Nzambe ayei kokata maladi oyo abwakelaki bango. Mpasi mpo na Nzambe. Yesu Masiya apesi biso mpe lisese ya Mosamalia malamu. Ntango amoni ndeko wana alali, babeti ye, babwaki ye, ayoki mpasi lokola Nzambe ayokaki mwana na ye, akei kozwa ye. Wana moto oyo azali na lupemba na miso na Nzambe. Ya minei ezali kotambolisa nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Soki okokisi biloko nyonso wana minei, yo ozali na bomengo na miso na Nzambe. Oyo Yesu Masiya auti koloba na mokanda na Nzambe awa ete. Azali na bomengo te na miso na Nzambe. Moto oyo wana azali konini? Yo ozali kozwaka obele oyo ya mokili, oyo ezali lelo, lobi ekotikala. Kasi ozali na bomengo te na miso na Nzambe. Kozala na bomengo na miso na Nzambe ezali kotosa Nzambe, ezali kotambola kati na Molimo Mosantu, ezali kolinga lokola Nzambe, kolinga Nzambe mpe kotambolisa nsango malamu. Wana yo ndeko na ngai ozali na lopemba, wana yo ndeko na ngai ozali na mpifo, yo ndeko na ngai ozali na elonga, omitala, omituna, yo ozali na succès? Succès na yo ezali wapi? Ezali yo na Facebook mokolo mobimba, obosani na mwasi na bana na yo, obosani na kolambela mobali na yo, yo obosani mwasi na yo, yo obela na Facebook, ba photo na yo etondi mokolo mobimba. Olobi ah, azali na succès, amonanaka, bamonaka ye, balobaka mpo na ye. Yo ozali na succès ya solo? Oyo ezali succès ya mokili. Succès ya solo, lupemba na solo, mpifo ya solo, ndeko na ngai, ezali kozala na bozwi na miso na Nzambe. Soki mpamba te yo na succès na yo, na lupemba na yo, Nzambe akobenga obi yo ozali zoba. Lelo alobi soki lelo abiangi yo, bongo nyonso wana ekotikala na nani? Napesa bino mwa lisese na mwa bato oyo bazalaki na lupemba na miso na Nzambe, na miso na bato te. Mpo ete moto nyonso oyo azalaka na lupemba, mingi baoyo bazali na lupemba, bato ebele balandaka bango, bato ebele bayokaka bango, bato ebele balukaka lolenge bango bakomaki na lupemba, na bozwi. Mpo ete lupemba ya mokili oyo ezali bozwi, lolenge toyokaki na ndimbola oyo napesaki. Mpo soki balobi moto oyo, soki balobi pasteur Rodin azali moto na lupemba, bakoloba ete azali na mbongo, azali na mituka, azali na bandako, azali na ba entreprise, na ba business, lolenge nyonso. Nde moto na lupemba, nde moto na mbongo. Mingi bakolanda yo, mingi bakoyoka yo, mingi bakoluka batala babuku nini okomi, ete bayekola lolenge nini yo okomi lolenge wana. Bato bakofuta bambongo mpo na kokɔta na baseminaire, bayoka yo, balanda lolenge na yo. Mpe balobaka ete bato ebele oyo bazali na succès batikaka libula, batikaka, batikelaka biso libula ete tolanda lolenge wana oyo na mokili. Napesa bino mwa masese na baoyo ya Nzambe, baoyo bazalaki na lupemba ya solo na miso na Nzambe. Ntango mosusu na miso na mokili bazalaki na lupemba te. Moto na liboso na kopesa bino ezali Mose. Mose azalaki na lupemba mpe azalaki na mpifo na miso na bato mpe na miso na Nzambe. Na miso na bato, Mose azalaki na lupemba ntango azalaki mokonzi, azalaki kokonza Ezipito elongo na Ramasi na Farao. Ntango abiangamaki mwana na Farao, azalaki kotambola na bampunda, na bawolo, na bilamba na lolenge nyonso wana. Mose abiangamaki moto oyo azalaki na lupemba epai na bandeko na ye Baebele mpe epai na bana na Ezipito. Kasi ntango Mose abomaki moto, akimi na kati na desert, kuna ake kokutana na mwana mwasi, mwana na Jetro, abali ye, akomi kosalela bokilo na ye lokola mobateli na bampate. Wana ezali moto oyo azali na lupemba te. Mose akutani na Nzambe. Nzambe ayebisi ye ete Mose, kenda zonga na Ezipito, okende kobimisa bana na ngai na bowumbu. Eloko na liboso Mose asalaki nini? Atosaki mibeko na Nzambe. Wana ebandeli na lupemba. Mose akei obe na mwa nzete na maboko. Moto oyo azali kotambola na nzete na wolo. Bandeko na ye bamoni ye, bamonaki ye lisusu moto na lupemba te. Ezipito amonaki ye, amonaki ye moto na lupemba lisusu te. Ramasi amoni ye, amoni ye moto na lupemba lisusu te. Kasi na miso na Nzambe, Mose azalaki na lupemba. Mose atosaki Nzambe. Mose azalaki na Molimo, kotambola kati na Molimo Mosantu. Molimo Mosantu ezalaki kotambolisa ye. Nyonso oyo Nzambe ayebisaki asala, nyonso oyo asengaki Nzambe esalemaki. Lupemba na solo, ndeko na ngai. Mose azalaki na bolingo mpo na Nzambe. Ntango amoni bana na Isalaele basali masumu, Mose akendaki kolelela Nzambe. Nzambe alingaki kobebisa bango nyonso. Mose atelemaki na katikati ya Nzambe na bana na Isalaele. Alobi, Nkolo, soki okoboma bango nyonso, longola mpe nkombo na ngai na kati na buku na yo na bomoi. Nzambe ayoki ye. Moto na lupemba. Atambolisi nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Alakisi bana na Isalaele mibeko na Nzambe, lolenge na kotambola mpo na kokota na bokonzi na Nzambe. Tokende moke lisusu, tokende na Eliya. Eliya azalaki moto na lupemba na miso na mokili. Ntango mosusu Eliya azalaki moto na lupemba te, azalaki obele profete, moto na mpamba, oyo moto na Nzambe wana. Kasi Eliya na miso na Nzambe atosaki maloba na Nzambe nyonso. Atondaki na Molimo na Nzambe. Azalaki na mposa na bonzambe, kozala bonzambe kati na ye. Kasi Eliya na miso na bato, na bakonzi, balukaki koboma ye. Babetaki ye, babwakiaki ye na mabulu. Eliya akimaki na desert. Bandeke bayaki koleisa ye. Wana ya solo moto azali na lupemba? Nandimi te. Na miso na bato, wana ezali moto na lupemba te, kasi na miso na Nzambe, Eliya azalaki na lupemba. Kino Nzambe ye moko alobi, lupemba na yo Eliya eleki, ngai nakotindela yo limousine na ngai ekouta obe na lola, ekoya kozwa yo, yo okokufa te. Ekozwa yo awa, ekomema yo kino na lola. Eliya akufa te. Yo oyebisa ngai bato boni baoyo bazali na lupemba oyo oyebi oyo bakufa te? Eliya akufa te. Mpo na nini? Na miso na Nzambe, Eliya azalaki na lupemba, azalaki na mpifo. Molimo na Nzambe ezalaki kati na ye, ezalaki kotambolisa ye. Bolingo na Nzambe ekangaki ye. Azalaki kotambolisa nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Bandeko na ngai, mitala, omituna, yo moto na lupemba, yo moto na succès, succès na yo ezali na mokili oyo, na biloko oyo ezali lelo, lobi ekotikala. Olingi Nzambe abenga yo oyo ozali moto na bolole, zoba? Bongo soki abiangi yo lelo, nani akotikala na nyonso wana? Yo oyo ozali konyokola bandeko na yo mpo okomi mokonzi, oyebi lobi lokozala ndenge nini? Luka liboso bokonzi na Nzambe, ndeko na ngai, mpo bazali kokoma yo na bajournaux, na bamagazin, na babuku. Tokontinue moke. Bongo Elize, omoni, nayebisaki bino ete bato oyo bazali na lupemba tolukaka bango, baoyo bazali na succès toyeba lolenge nini basali ete tozala mpe lokola bango, toyekola lokola bango, ete biso mpe tozwa lupemba, biso mpe tozwa libula. Tala Elisa, ye azalaki mosali na Elize. Eliya, liboso Nzambe azwa ye akende, atuni mosali na ye Elisa, natikela yo nini? Elisa alobi, ngai nazangi eloko mosusu te, tikela ngai obe lupemba na yo. Tikela ngai molimo yo ozali na yango wana, me ezala mbala mibale. Eliya alobi, likambo ozali kotuna ezali mpasi mingi mpo ngai napesa yo, nayebi te, kasi. Soki omoni ngai nazali kokenda, ekozala ya yo. Na buku ya Bakonzi ya mibale, Bakonzi ya mibale na chapitre ya mibale osali na verset ya libwa kino zomi. Mikonzi ya mibale chapitre ya mibale verset ya libwa kino zomi. Eliya azali koyebisa Elisa ete soki omoni ngai nakei, okozwa libula wana mbala mibale lokola yo osengi. Elisa amonaki bizaleli ya Eliya, alobi ngai fo nazwa be wana, atikela ngai libula wana, lupemba wana nde ngai nazangi, mpo ete lupemba wana yango ekotikala seko na seko. Ezali lupemba na mokili te, ndeko na ngai. Yo ozali koluka lupemba na mokili, mokili bayeba yo to mpe Nzambe ayeba yo? Mpo soki mokili bayebi yo ya solo, okokomama na babuku. Bato boni bazalaki na lupemba bakomama na babuku? Generation oyo bazali koyeba bango. Biso baoyo tozali na Mpoto toyoki balobi moto lokola Onassis, bayemba ye ata na banzembo. Azalaki moto na mbongo awa na Amerique. Est-ce que mingi bandeko na ngai na Congo kuna boyebi moto ya Onassis? Mais akomama na babuku te. Ndeko na ngai, tika ete ozwa lupemba oyo ezali ya seko na seko. Oyo kelelo ekobetama, banzelu na basantu molongo kia te, nsuka ezalaka te. Yesu Masiya na loboko na mobali na Nzambe Tata asimbi montole na nkembo, ezali nkombo na yo kobiangama, yo ozali koya liboso na ye. Ye Nzambe azali koseka, kosepela. Yesu Masiya atelemi na esengo nyonso, alobi, mosala malamu mwana na ngai, yaka ozwa libula na yo. Wana lupemba ya solo, papa. Mama na ngai, wana ezali lupemba oyo biso toluka. Koluka oyo ya mokili te, ndeko na ngai, mpo ete yango nyonso ekotikala. Ezali lokola fololo na esobe oyo Yesu Masiya ayebisaki biso. Mpo ete soki matiti makauki, fololo ekwei na nse, eloko moko ezali te, bakotumba yango, ekobeba. Ata kitoko ya fololo yango ndenge nini, ata fololo oyo etekami na mbongo boni, sukasuka ekokauka, ekobeba. Mitala, ngai mpe na mitala. Succès oyo tozali koluka ezali nini? Lupemba oyo tozali koluka. To continuer moke. Totala lisusu. Bongo Abalayama azalaki moto na lupemba, atosaki Nzambe, asalaki mokano ya Nzambe, kotambola na Molimo Mosantu. Daniel, Shadrach, Mishak, Abednego, David oyo ntango mosusu azalaki kotambola, Molimo na Nzambe ezalaki na ye mpe na bolingo na Nzambe. Haleluya! Atuni Nzambe, nakenda na etumba? Nzambe alobi, Dawidi, zela naino. Ntango okoyoka na mpokwa likolo na, na banzete makela ezali kokende, wana ezali basoda na Nzambe bazali kokenda liboso na yo, landa bango, okende obunda, okolonga. Moto na lupemba, moto oyo azali na bozwi na miso na Nzambe. Bongo yo, mingi bakoloba, ah, bongo biso baoyo tozali na mbongo, yango nde biso tokokota na bokonzi na Nzambe te. Te, ndeko na ngai, okokota na bokonzi na Nzambe obe soki ozali mpe na bozwi na miso na Nzambe. Bozwi ezali mabe te. Yobo azalaki mozwi, Abalayama azalaki mozwi, Dawidi azalaki mozwi. Yobo azalaki mozwi koleka. Salomo azalaki mozwi. Tala ndeko na ngai, Yobo azalaki mozwi, kasi bozwi na ye na biloko na mokili oyo, succès oyo biso bato na mokili totalaka, Yobo atalaki yango te. Mpo na nini? Nzambe, nayebisa bino lisese. Nzambe asalaki gazon ye na Satana. Nzambe abandi etumba wana. Nzambe abandi matumoli oyo wana. Liloba elobi ete na Yobo na liboso, banzelu bayaki komilakisa liboso na Nzambe, mpe Satana mpe ayei komilakisa. Nzambe atuni ye, Satana, outi wapi? Abi, kotelenganaka na mokili. Nzambe abande, abi, yo omoni mosali na ngai wana Yobo? Ezali na moto moko te na mokili lokola ye. Satana abi, ah. Yo ozali koloba boye mpo na nini? Mpo yo bomba ye o, yo obatelaka ye o, opesa ye mpe bomengo nyonso. Ebongo akotosa yo? Zwa bomengo nyonso olongola yango, okomona akofinga yo. Nzambe abi ya solo, abi gazon, abi gazon. Nzambe apesi ye asala lolenge alingi. Asali nyonso, azwi nyonso. Ata mwasi na ye alobi, finga Nzambe okufa. Ata nzoto na Yobo. Yobo alobi, naza na ntina na nzoto oyo te. Nzoto oyo nde ya ye. Ye nde moto apesaki ngai. Sikoyo abebisi yango. Soki mpe akozwa yango azwa. Bomengo ye moto apesaki. Nayaki obe motakala, nakozonga obe motakala. Ya ngai nini? Ezali ya ye. Moto oyo azali na bozwi na miso na Nzambe ye wana. Oyo atosaka Nzambe, oyo azalaki kotambola kati na Molimo na Nzambe, oyo azalaki na bolingo mpo na Nzambe, oyo azalaki kopusa sango malamu na kokota na bokonzi ya Nzambe. Satana ameki nyonso, akwei. Nzambe alobi, omoni nayebisaki yo nini? Na ganye. Mpo ete Nzambe azalaki na confiance na Yobo, na moto na ye wana. Mpo na nini? Mpo ete Yobo azalaki na bozwi na miso na Nzambe. Na nsima Nzambe ayaki kopesa ye bozwi oyo eleki ya mokili. Ya solo ndeko na ngai, bozwi na mokili ezali mabe te, kasi zwa bomengo wana, bozwi wana, osalela Nzambe na yango. Mosamalia malamu azalaki moto na bozwi, soki te akokaki kofuta hotel oyo atikaki moto wana na monganga mpo asalisa ndeko wana te. Asungaki. Bongo Molewi azalaki na mbongo te? Azalaki na mbongo, asalaka na tempelo, me alekanaki ye. Mpo na nini? Azalaki na Nzambe, bolingo na Nzambe te. Omitala ndeko na ngai. Libula nini oyo yo ozali kolanda, oyo batikeli yo? Mpo ete bato oyo ya bozwi, ndenge biso tolobaka, bato na lupemba, bato na bozwi mingi awa na Mpoto, bakomaka balivre, basalaka baseminaire, bakasete, mpo ete bato mosusu bayekola lolenge oyo bango basalaki mpo ete bakoma lolenge bazali. Bazwa mbongo, bazala na bozwi, mituka, bandako, libula wana. Kasi biso, tala, tosombaka babuku na bango, ata ezali motuya boni, kasi mpo osomba oyo na biso libula, baoyo batikelaki biso, bato na lupemba batikelaki biso, ete tozala mpe lokola bango, tososola lokola bango. Ndeko na ngai, okoloba ete ngai mikolo nazali na mbongo te, nazwa be mbongo ebele boye nasomba Bible. Ah, nakotala kaka ntango pasteur akoloba kuna, nakoyoka te. Si pasteur atangelaka biso, Yo otiki pasteur atangela yo, obosani ete oyo ezali nini? Maloba na Nzambe, euti na monoko na Nzambe. Yo obondelaka, ozali kosolola na Nzambe. Ezali yo kotanga, ye azali koyebisa mpe yo oyo ya ye. Yo otika kobe, yo olobaka, ye alobaka te. Yo omona moto mosusu okendaka kotunaka moto eloko, yo abe okendaka otuni otuni, ntango ye alingi aloba olobi ayebisa yo par moto mosusu. Libula na biso yango wana. Oyo na biso buku ya kotanga na koyekola ya koyeba. Napesa bino mosusu mosusu Paul. Paul azalaki moto na na mpifo. Azalaki moto na lupemba. Kasi na miso na bato, Paul azalaki moto na lupemba te. Mpo na nini? Nayebisa bino bomoi na Paul. Tokenda mokanda ya Bakolinti kotanga yango. Mokanda ya Bakolinti, Bakolinti ya mibale, Bakolinti ya mibale na chapitre yango ya 11, tokobanda na verse na 21. Bakorinti na chapitre 11, tokobanda na verse 21 kino 28. Nazali koyoka nsoni mingi, ya solo, nazangaki makasi ya kosala ndenge wana, kasi lokola bango bazali komikumisa, ngai mpe nako. Nakoki komikumisa. Nazali kokoma makambo oyo kaka lokola zoba. Bato ya Isalaele, bango bazalaki ba ebele, ngai mpe nazalaki. Bazalaki bato ya Isalaele, ngai mpe. Bazalaki bana ya Abalayama, ngai mpe. Bazalaki basali na Kristo. Sikoyo nazongisi lokola moto ya liboma, ngai mpe. Kasi naleki bango, namonaki mpasi na mosala koleka bango. Nakotaki boloko mbala mingi koleka bango. Bato babetaki ngai koleka bango. Nakomaki pembeni ya liwa mbala mingi koleka bango. Mbala mitano Bayuda babetaki ngai fimbo 39 ndenge mibeko ezali kotinda. Mbala misato basoda ya Loma babetaki ngai fimbo ndenge bango bamesana. Mbala moko babambaki ngai mabanga mpene na kokufa. Mbala misato bamasuwa oyo nazalaki kosalela mobembo edindaki na mai, mpe mbala moko nasalaki mokolo moko mokolo mobimba na kati ya mai monene, butu moi. Na ebele ya mibembo nasalaki, nakutanaki na makambo ndenge na ndenge, makama na butu mpe masuwa, makama epai ya bamiyibi, epai ya bandeko na ngai Bayuda, epai na biloko mosusu, epai ya bandeko ya lokuta, makama na bavile mpe na bisobe. Namonaki mpasi na mosala makasi. Mbala mingi nazalaki kolala mpongi te. Nayokaki nzala na mposa ya mai. Ntango mosusu nazalaki ata na eloko moko te ya kolia. Nazangaki kutu bilamba. Nanyokwamaki na malili. Bampasi mosusu kutu natangi te. Mikolo nyonso nazali na makanisi mingi mpo na ba eklezia nyonso. Oyo ezali bomoi ya moto oyo azali na lupemba, moto oyo alali nzala, moto oyo babeti, moto oyo babingi mabanga kino akufa, moto oyo alali na ebale, moto oyo azangi ata elamba ya kolata, motakala. Yoka bomoi na Polo. Na miso na bato tokoki koloba ete moto wana azali moto mpamba, kasi na miso na Nzambe Polo azalaki na lupemba. Mpo na nini? Kino Polo Nzambe amemi ye na lola oyo ya misato, liloba elobi boye, ayoki makambo oyo bato bakoki koloba te, bayokaka te. Polo amikitisi, alobi, nayebi te, nakanisi nazalaki na nzoto soki mpe na molimo, nayebi te, obe Nzambe moko ayebi. Ngai na ye nandimi ete ezalaki na nzoto. Nzambe amemaki ye na nzoto mpo ete Nzambe apesaki ye mpasi wana, likonga wana na nzoto, mpo ete azalaki kuna na nzoto. Polo azali kolakisa biso ye moto na lupemba na miso na Nzambe. Polo atondaki na Molimo Mosantu. Polo atosaki Nzambe, akendaki bipai nyonso Yesu Masiya ayebisaki ye. Atosaki maloba na Nzambe, atondaki na Molimo Mosantu. Polo abikisaki ata bakufi lokola Yesu Masiya. Polo nyoka eswaki ye, akufaki te. Polo abikisaki bato na maladi. Polo atondaki eloko nyonso Polo asengaki epai na Nzambe. Moto na lupemba. Polo, biso tozwi liloba na Nzambe mpo na Polo. Tala lupemba, ndeko na ngai, lupemba na solo, lupemba oyo ezali komema yo na bomoi na seko. Yo ozali koluka lupemba oyo wapi, papa? Mama na ngai, yo ozali koluka lupemba oyo wapi, ndeko na ngai? Ete mokili bayeba yo. Lupemba na yo ezali na biloko na mokili oyo. Oyo lelo ezali lobi ekosila. Kanisa naino papa, kanisa naino mama. Yaka epai na Yesu. Oluka lupemba na solo, mpifo ya solo, oyo kelelo ekobetama, nkombo na yo ekobiangama, mpe yo okotambola liboso na banzelu mpe basantu, ete Yesu Masiya atia montole na nkembo, libula kati na motu na yo. Toyoka libula oyo Polo atikeli biso, bandeko na ye. Mpo ete bato nyonso bazali na lupemba na mokili, na mboka na Mpoto, batikaka libula ete bato na bandeko na bango balanda, mpo ete bazala lokola bango. Toyoka oyo Polo azali koloba. Tokende na mokanda ya Timote ya mibale. Na Timote ya mibale, na verse wana ya misato, Tokobanda na, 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 na chapitre ya misato verse ya zomi kino 14. Yo lokola oyebi lolenge na ngai ya kolakisa mpe lolenge na bomoi na ngai, mposa na ngai, kondima, malendisi, bolingo na kolendisama na mpasi oyo namonaki Biloko nini esalemeli ngai na mboka na Antioki, na Ikonium mpe na Listra? Na mpasi oyo nazalaki koyoka, kasi Nkolo abikisaki ngai na yango nyonso. Na yango, moto nyonso oyo alingi kotambola na lolenge na Nzambe, na Kristo, kolanda Kristo, ye akozala na mpasi na mokili oyo. Moto nyonso oyo alingi kolanda Yesu na bosolo, bakoyokisa ye mpasi. Kasi bato na mabe bakozala mabe koleka mpe kokosa na lolenge nyonso. Kasi bino, bokengela obele Lolenge bino boyekoli, mpo ete boyebi baoyo banani balakisi bino. Yo oyebi nani alakisi yo? Polo alakisi yo, Petelo alakisi yo, Eliya alakisi yo, Mose alakisi yo lolenge na kotambola. Batikeli biso libula. Est-ce que yo oyebi ya solo na lolenge oyo bango balakisi yo? Oyebi libula oyo bango batikeli yo? Na lompoto tozali kobianga legacy oyo bango batiki. Bato na mpifo, bato na lupemba, mpo ete tolanda bango. Toyoka. Paulo azali koyebisa biso lisusu na Timote ya liboso Na Timote ya liboso na chapitre ya motoba, tokobanda na verse wana na 11. Kasi bino basali na Nzambe, toyoka, biso basali na Nzambe, bokima makambo na lolenge wana. Ndeko na ngai mosali na Nzambe, kima koluka bomengo na mokili oyo. Mipengwisa na kozala na lupemba ya mokili oyo. Yo ozali koluka bayeba yo ou bien ozali koluka Nzambe ayeba yo? Yo olingi mokili bayeba yo, mintuka ya minene, concurrence yo na ba musiciens na ba ministres. Yo mosali na Nzambe, biso toyoka Petelo, Paulo azali kosala concurrence na bato na politike. Biso basali na Nzambe na ngonga oyo tokomi kosala concurrence na ba musiciens, concurrence na bato na politike. Kima kotambola na lolenge wana. Yo olingi ozala moto na lupemba, bamonaka yo na television lokola ozali koloba lokola ba musiciens balobaka, basalaka. Bakoma yo na ba journaux, na ba buku. Ndeko na ngai, soki ozali na lupemba wana, lupemba wana ekosila obe awa. Luka liboso bokonzi na Nzambe. Yoka, bino, biso basali na Nzambe. Elobami biso bongo. ete biso basali na Nzambe. What is it? Bino basali na Nzambe bokima makambo na lolenge wana, kasi bolanda boyengebene, bonzambe, kondima, bolingo, komilendisa mpe na bosolo. Bobunda etumba malamu wana ya kondima. Bosimba bomoi na seko oyo ebyangaki bino ntango bolobaki kosakola na miso na batemwe nyonso wana, ine na miso na Nzambe na ye oyo Yesu. Ntango Yesu liboso na Pilato alobaki maloba oyo ete bozwa maloba oyo na bosolo kino ekoya Yesu Masiya. Wana libula oyo Polo atikeli biso. Toyoka. Tozonga lisusu na Timote ya mibale. Na chapitre wana ya minei na verse ya motoba kino mwambe. Na yango nakomi pene komela kopo oyo ya mabonza. Ntango na ngai na kozonga ekomi pene. Nabundi etumba ya malamu, nasilisi kopota mbangu, nabombi kondima na ngai nyonso. Sika oyo ezali kati na libula montole na nkembo oyo Nkolo Yesu, ye Mokonzi na solo, akolatisa ngai, ngai moko te, kasi baoyo nyonso bazali kozela mpo na koya na ye. Montole oyo Polo alobi, montole oyo kelelo ndeko na ngai ekobeta. Bato na lupemba nyonso na Nzambe bakobyanga bango moko na moko. Yo ozali kati na baoyo bakobyangama, baoyo Yesu Masiya akolatisa montole oyo Polo auti koyebisa biso. Soki ozali koluka lupemba oyo na mokili, mokili balatisa yo montole na bango. O ndeko na ngai, yaka epai na Yesu. Kanisa, tika te ete Yesu abenga yo, yo ozali zoba mpo ozali koluka obele bomengo na lupemba ya mokili oyo. Ntango na yo ozali kolekisa yango mpamba na oyo ya mokili. Yaka epai na Yesu. Toyoka, toyoka lisese. Moto oyo azalaki na lupemba koleka, babengi ye Salomo, azali koyebisa biso, alobi lupemba na nyonso na mokili ezali lokola moto oyo azali koluka akanga mopepe. Ezali mpamba, mpo ye azalaki na nyonso. Toyoka oyo Salomo azali koyebisa biso. Tokende na mokanda ya Ecclesiaste. Na buku ya Ecclesiaste, na Ecclesiaste chapitre wana ya mibale, tokobanda na verse ya liboso kino na 11. Nalobi na ngai moko, yaka, nakolakisa yo lolenge bomengo ezali malamu kati na mokili. Kasi nyonso wana ezali mpamba, ezali koseka. Nalobi ezali nkanda. Kasi bomengo nyonso ezali ntina nini? Nameki kosepelisa ngai moko na masanga na vino, ete nazala lokola moto oyo azangi mayele, moto na zoba. Kasi bongo na ngai mpe mayele ezali obe na ngai. Nalingaki namona eloko nini malamu ya bato oyo basalaka ezali bango naino na mikolo oyo moke tozali na yango na mokili oyo. Namisaleli ba projet ebele, natongi bandako mpo na ngai moko, natongi ba jardin mpe bilanga, nasali ba parc, nakoni banzete oyo ezali kobimisa mbuma, nasali Mabulu oyo ezali kopesa mai mpo na kopesa mai na, na banzete. Nasombi basali ya basi na mibali basusu babotami na ndako na ngai, mpe nazalaki na banyama bampate ebele koleka bato nyonso na ntango na ngai na Yelusaleme. Nazwaki wolo na palata ebele epai na bakonzi. Nazalaki na bayembi ya basi na mibali mpe na balobeli. Naboyisaki eloko moko te oyo motema na ngai elingaki. Nakomaki mosika koleka bato nyonso na Yelusaleme na ntango wana, kasi na mayele na ngai nyonso ezalaki obe na ngai. Naboyisaki nzoto na ngai eloko ata moko te oyo miso na ngai elingaki. Naboyisaki motema na ngai eloko moko te oyo esepelisaki yango. Motema na ngai ezwaki eloko nyonso oyo maboko na ngai esalaki ya malamu. Kasi ntango natali nyonso wana maboko na ngai esali, e, mpe oyo nyonso esepelisi ngai, makambo nyonso wana ezalaki mpamba, ezalaki obele kopota mpo ete nakanga mopepe. Eloko moko elongi te kati na mokili oyo. Toyoka esika alobi obele na Eklesiasi wana. Na nsuka alobi na Eklesiasi na chapitre 12 12, tobandi na verset ya libwa. Alobi nsuka nsuka na makambo yango oyo. Obele bongo moteyi azalaki na mayele te mpe azalaki mpe na mayele kopesa epai na bato. Abombaki makambo nyonso mpe alukaki yango mpe atie yango na bosembo mpe akomi yango. Moteyi alukaki makambo nyonso ya malamu mpe akomaki yango mpo ete ezali bosolo. Maloba ya bato na mayele ezali lokola nsete oyo ebetami na libaya. Nazali kokebisa bino, bana na ngai, mpo na eloko nyonso oyo ezali kobakisama. Babuku ebele ezali na nsuka te, koyekola yango nyonso ekopesa nzoto mpasi. Kasi nyonso elobami, nyonso epesami. Toyoka nsuka nsuka na makambo. Banga Nzambe, tosa mibeko na ye, mpo ete yango ezali lotomo na moto nyonso oyo azali na bomoi. Mpo ete Nzambe akobianga moto na moto liboso na ye kosambisa ye na makambo nyonso oyo ebombami ya malamu mpe ya mabe oyo ye asali. Na mokanda ya Apocalypse, Emoniseli, na nsuka toyoka oyo Yesu Masiya azali koloba. Bimoniseli na chapitre ya 22, tokobanda na verse ya 12. Tala, nazali koya noki, mpe libula na ngai ezali na ngai, nakopesa na moto moko na moko na lolenge ye asalaki na kati na mokili. Nazali Alpha mpe Omega, ebandeli mpe nsuka. Yesu azali koyebisa biso ete azali koya noki. Libula na ye akopesa na biso. Ndeko na ngai, yo ozali na lupemba oyo ya mokili oyo. Soki ozali na lupemba oyo, nkombo na yo ekomami na monkanda na Nzambe, ete na mokolo wana na nsuka bakobianga nkombo na yo, kelelo ekobeta, banzelu na basantu bakobetela yo maboko, mpe Yesu Masiya ye moko, lokola toyokaki na monkanda na Bakolinti oyo Polo azali koloba, oyo azali koloba na monkanda ya Timote ete akolatisa ye montole wana na nkembo, mpe akolatisa obe ye te, akolatisa obe baoyo biso bamosusu, na yo, na ngai, soki ya solo tozali na lupemba na miso na Nzambe. Natiki bino na maloba oyo, bandeko na ngai. Toluka liboso bokonzi na Nzambe. Toluka kososola lupemba oyo ekoumela seko na seko. Oyo na mokili, na biloko na mokili, nyonso ekotikala bandeko na ngai. Tomilengela mpo ete ntango ekomi mpela. Totala libula oyo bato na lupemba batikelaki biso, oyo ezali mokanda na Nzambe. Bakomaki mpo ete tososola lolenge bango batambolaki, ete mpe biso tokota na bokonzi na Nzambe, ete nkombo na biso ebiangama na mokolo wana na nsuka. Tika Nzambe aumela kati na biso, Molimo Mosantu ekamba biso, mpe Yesu Masiya atambolisa biso kotambolisa nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Kimia na Yesu ewumela kati na biso nyonso. Amen.